Lupungu La Rose, Mamu Uranium de la presse. Alors bosabone na CLTV Mopepe ya Sika, CLTV News Mopepe ya Sika. Awa nde esika nga nakosala ba news, awa nde esika nga nakozala mpo nasalaka interview na n'importe quel site te, na n'importe quelle animatrice ou animateur te. Christelle Lopungu, Mamu La Rose, l'uranium de la presse. Vraiment bo s'abonner awa eza deux fois te Mopepe ya Sika. Na obenga Colonel Freddy Lumbwenadio, yebisa Adio Diogène Genève mobimba, ye ayebisa lisusu Jean-Pi Ombale na Neuchâtel, Jean-Pi Ombale apesa sango na Dolaren Overdose Mbila na Lausanne, baya na basango na bango awa. Site ya solo yango oyo, site ezanga rouille, site eza na binemi te. Baolela, baolela, mema ya miso ebima te, baopola me baondima te. Christelle La Rose, Christelle La Rose Lupungu, Mamu Uranium de la presse. Ciao. Salut très chers internautes, nayebi ke boza ebele de partout dans le monde pour la biso à travers CL News TV. Merci na attention bozo continuer toujours ko accorder pour na kolanda biso parce que toza wana pour na kosepelisa bino ka nde na lakai bino na kozala wana pour na kosala kozala bino ba info pour bino bosepela bino mo boyebi ke président Etienne Tshisekedi akofaki bongo depuis le 1er février, mais tozo continuer toujours kolela ye na Kinshasa, de partout dans le monde bozolela ye ape na Kinshasa. Matanga eza kaka, toza awa na siège ya parti wapi pai matanga ya papa Etienne Tshisekedi ezo se dérouler. Lelo eza signature, bato nyonso baza kosigne balivre de condoléances par rapport mpe lisusu ya point de presse oyo elekaki bongo lelo na Belgique, oyo Félix Tshilombo Tshisekedi asalaki, oyo alobeli par rapport ya autopsie ya nzoto ya papa na ye avant eya Kinshasa. Yango biso CL News TV tobi tokita, tozwa ndenge cérémonie wana ezoleka, ndenge bato bazosigne. En plus mpe totuna bacombattant, bandeko ya UDPS mpe bato baye kolela papa Etienne Tshisekedi awa, à propos ya point de presse oyo koleka bongo na Belgique, selon Félix Tshisekedi, ndenge asengi ke oyo bazobenge mikolo Josué oyo azolinga kotisa bato na terre promise, asengi bongo basala autopsie ya corps ya papa na ye, puis basengi lisusu mausolée. Yango toye kozwa bongo réaction ya population, réaction ya bandeko nyonso oyo baza awa na 12e rue, bayesa biso soki baza d'accord nango ou soit bango batikali kaka na position ya kozela kaka gouvernement ya Félix ebima mpo corps eya Kinshasa. Merci na Gola Mayala mpona bilili. Merci na bandeko nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda biso depuis partout dans le monde. Merci à Papi Nzola Meso, propriété privée, les grands saoudiens, Michel Levo, nabosani bongo te mon vieux Kumwa Pape Motema ya Merve. Bino mpe kuna bozolela président Etienne Tshisekedi, président national ya UDPS, ya Agnès Pemba, motema ya Bopol, bango mpe bazolela kuna na bafrance, bazolela bongo président Etienne Tshisekedi. Alain Luzayadio mpe bazolela bongo président Etienne Tshisekedi. Bandeko nyonso ya média, donc bandeko ya média oyo bapesi position na bango to baza bapatriote, bango mpe bazolela bongo président Etienne Tshisekedi. Donc Patricia Maketa, motema ya papa Jal Mafinda, ye bazolela bongo papa Etienne Tshisekedi depuis mosika. Biso mpe awa na Kinshasa tozela bongo corps ya papa Etienne Tshisekedi ekoma awa. Vraiment, grâce à Golo Mayala, bozwa bilili, totala ndenge bacérémonie oyo ezoleka, ndenge bato bazosigne, mpe tozwa keke interview, tozwa mpe baréaction ya bato par rapport ya journée ya lelo. Merci. Mbote ndeko. Mbote madame journaliste. Boni? Ouais. Mwa mawa ezali na mitema. Mwa mawa ezali na mitema. Tokuti bino depuis papa akufa ti lelo, boza kaka kolela, boza kaka kolela mpo corps nano ekomi te. Réaction na yo eza nao nini par rapport à liwa papa? Bon, banda papa atiki biso, totikali baorphelin, mais heureusement apesaki biso lutte moko to se prendre en charge. Yango nde elongoliki orphelin wana moralement. La démocratie oyo ye alitaki pendant toutes 45 ans, aujourd'hui il a décédé plus de 85 ans, parce qu'aza né le 1932, le 14 décembre. Donc à comme 2017, il a décédé à 85 ans. C'est que moi, oyo eza koétonne biso bacongolais eza kaka ke non, lelo papa akei, totikalaka toujours na perfection oyo biso toza nango na détermination mpona ke avant corps na ye ya, faut gouvernement. Ebima, parce que toboyi gouvernement haute de trahison, tolingi gouvernement responsable na protocole d'état oyo ekokende kozwa corps ya vie na aéroport pour que akokeir dernière funéraille na ye oyo ekosalama, mpe mausolée na ye oyo tosengaki na baike oyo bazodirige mboka, tosengaki na bango balukela biso mausolée de sorte que oyo tokotia papa na biso na dernière temps na ye oyo akolala temps molai, pour que mboka mobimba partout bakouta bayeba ke papa batie esika tel oyo tosengaki, soit palais du peuple ou bien palais de la justice. Bisika ezali ebele, ata awa na résidence awa eza mpe mabe te, mais il s'agit azala nde awa, parce que toyebaki ke bahéros nyonso oyo tocélébraka bajour na bango to bakufa, mais na lutte lelo ye aza premier héros, c'est un grand héros international, Tshisekedi wa Mulumba. Mais eloko moko nazosenga na biso bacongolais eza kaka ke tocontinue toujours lutte. Diaspora ya poto, biso tozali partout dans le monde, tolalisa miso te na makambo ya 5 oyo. Toyeba ke vieux oyo atikeli biso, faut testament na ye ekende ti suka. Il faut Félix Tshilombo akoma premier ministre, il faut que place na ye oyo ya conseil de suivi tant que président na poste oyo atikaki biso na rassemblement, mutu nde tokoassume koma badécision pour ke ya kotia motu ya koremplace oyo aza complétant, oyo aza na image ya peuple congolais. Lelo peuple biso tozolela vieux, mais tozolela toute na badifficulté, or que vieux ndenge aza wana alingaki démocratie tout le temps. Oyo abandaki koestime yango, alobi démocratie wana. Soki otali na badiscours na ye, même discours elekaka le 31 juillet na triomphal air autaki Bruxelles mpo na Gerval, alobaki, alobi démocratie wana yango nde ekobongisa tous les quatre institutions ya mboka oyo ekotiaka peuple asala, alia, azala malamu, azala na bonne santé, biloko nyonso wana tu. Azalaki na souci ya peuple. Yango lutte wana akufi nango oyo biso lelo tozosigne mpona cahier, mpona décharge, mpona obsèque. Lelo ezali temps oyo biso tu toza mpona kozela demain arrivé ya Félix Etienne. L'état tokende kozwa ye elobi na aéroport mpona continuité ya 5 ans. Mpona continuité ya 5 ans. Alors Félix Tshisekedi asaliki point de presse na ye lelo na Bruxelles, alobeli makambo ya autopsie, makambo ebele ebele. Alobaki mpona corps, avant corps ya papa na ye eya. Donc alobaki exige autopsie, faut oyo basala autopsie ya corps ya papa na ye. Yebi te soki koloba. Mais soki ajuge autopsie, parce que aza papa na ye biologique, biso tozali baenfant biologique ya parti, mais autopsie ce n'est que normal, parce que liwa ya papa toyebi badongolo miso wana ebele bamela ye bachampagne jour akufaki, toyebi bango. Mais tokolandela yango parce que médecin wana il faut tolandela ye. Et le mal eza mishik, ye ayebaki makambo wana dans le départ. Vieux santé dérangé, alobi ke vieux ndenge aki akozonga te, koya soki akei akozonga te, soki azongi il faut bakata ye loboko. Sikoyo oyebisa ngai, maloba bongo eza bien te. Bazolobela yango na base nini? Ye mishiki mpe docteur wana oyo vieux oyo asoniaki vieux aza docteur oyo na gouvernement Badibanga banomaki ye parmi baministre oyo baza na kati. Il y a déjà trahison de part, eza na mabe. Donc nyonso tu wana eza kaka ke tozopesa kaka courage na mama Marthe pour ke atikali veuve, mais ayeba ke biso nde moto tozobundela makambo oyo héritage vieux atikeli biso, tozolutte toujours. Merci. Mama, soki omoni bamama bakomi na esika, eza mpona kolela mwana bango ya mobali. Mwana oyo tomemaki ye 9 mwana libumu, tobimisi ye, asali komba monene mpo na mboka na biso, mpe mwana wana lelo atiki biso. Ndenge ndeko awuti koloba, Moïse akɔtaki na terre promise te. Yango wana mwana na biso, papa na biso Etienne Tshisekedi azali Moïse ya Congo oyo alibere biso na makambo ebele mpe amemi biso na démocratie. Ata amoni alternance te, mais amemi biso, akomi na porte ya alternance, atiki biso. Yango wana toye kolela ye. Toyebi ke Josue azali oyo tokokɔta na ye na terre promise. Toye kolela papa na biso, mwana na biso ya mobali. Biso bamama ya dynamique toye kolela ye mpo atiki biso na ngongo oyo tozalaki na ye posa. Akokaki kotika biso te. Mawa eza na kati ya mitema. Si tatu bua dikonka dieba, muaba etu tudi balua mu madilu, tudila binsonji bipueka bua muana wetu tuetu. Tatu wetu tuetu, kaku ni bionsu udi mufua mutushiya. Yeya mumana kuya, yeya muluangana bikole bua ditunga dietu bua tufika ku diakula mushindu utudi tuakula eu, tudi tumubikila nyi Tatu wa budishikaminyi, muena demokrasi. Nunku eu, tuetu tudi tuamba ne, padi mufua mutshi munene mukuluka, kadi miji ya mutshi kayena miuma to. Miji ya mutshi ntuetu aba, ne tujuka ne tutungunuka ne mvita ituvua babanga. Bantu ba Congolais bakamuinyika ne Moise. Nansha mu Bible tudi bamona ne Moise kakabuela mu bulaba bulaya nansha. Yoshua wakangata releve bua kubueja bana ba Isalele mu Kanana. Ba Josue badi koku badi ba bungi ne bafikisha peuple congolais ku mvita ivua tatu Etienne Tshisekedi mutuadija. Merci. Merci, merci pour la parole. Tunafika hapa sie ba mama ya dynamique de l'opposition parce que tuko na lia mtoto yetu vile president anatoka kusema mu français, tuko na lia mtoto yetu mwenye anatuacha kwenye atukufika akufika meme kumwisho, juste anapenda kutungisha kukana anatuacha, mais tuko na espérer que Josué mwingine atatoka juu ya kutuconduire jusqu'à Canaan. Mais niko naita batoto ya ba province yote tuikale nyuma ya baba wetu mwenye anatuachia demokrasie, parce que sans la démocratie vraiment hatutaweza kufika kwenye tuko na espérer juu ya mwingine yetu. Vraiment njo yote ile ya kusema. Asante sana. Je vais donc appeler le président Boyiko, il est là? Desco, il est là? Vous pouvez aller dans la salle. Et Maître Jean Bouba, président national des pièces dans mon enfance, parce que j'ai eu le privilège d'étudier avec quelques-uns de ses enfants. Un jour, nous sortions de l'école, nous avons trouvé leur maison tout cassée. On nous dira que le père de mes amis faisait partie des membres de l'UDPS, un parti interdit à l'époque. Ainsi, ces enfants ont commis des atrocités au même moment, en même temps que leur père. J'avais appris à compatir à leur douleur, encore à l'école primaire. Je les voyais pleurer, gémissant, tués devant ces enfants. Vous pouvez avancer. Vous êtes membre de l'AR. Rendre des hommages. Au président de l'UDPS, président du Rassemblement des forces politiques et sociales acquises au changement, Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Je salue la présence de cette famille parmi nous et lui demande. C'était 35. Il y a déjà tout le monde de la Oh, merci. Merci, merci. Je voudrais remercier votre présence parmi nous. Je demande à M. Mbemba, professeur André Kibata, qu'il vienne célébrer pour aller présenter les derniers hommages au président de L'homme de la presse. Pesa tala te. Konekola te. Ouais. Qu'il a pu échapper ne peut être que quelque chose de d'extraordinaire d'esprit de Jésus et de Simon Kimbangu et de tout ce monde-là. Il parle, quand il voit, il y a Chichi. Les autres les appellent par leur nom, par président et tout. Mais quelqu'un de 84 ans qu'on appelle Yachichi. C'est pour cela que j'ai demandé ouvertement et je le dis. Etienne Tshisekedi a commencé sa carrière politique en 82 sur le pont Kabu, là où il a été tabassé comme nous tous nous le savons, et il vient de le terminer le 31 juillet sur le terrain de boulevard Triomphal, à 500 mètres de là où il avait commencé sa lutte pour la liberté, la démocratie et le droit de l'homme. C'est pour cela que ce gouvernement, que ce que M. Kabila, parce que c'est à lui que je m'adresse, que M. Kabila comprenne, Etienne Tshisekedi n'est pas n'importe qui. Si même lui-même, avec la FDEL, sont arrivés ici à Kinshasa, parce que le passage était de partout, depuis Goma jusqu'à Kinshasa. La preuve en est, tous les gouverneurs qu'ils ont pu avoir venaient de l'UDPS. C'est pour cela que nous estimons que le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba doit être enterré derrière, en face du palais du peuple, derrière la tribune. Il faudrait qu'on puisse faire un grand mausolée pour que toutes les personnes, hommes ou femmes, qui ont brillé à travers leur parcours ici sur terre au Congo, puissent rester à jamais comme le Panthéon. C'est pour cela que nous disons, et nous le répétons, il sera judicieux que les honneurs dus au président Tshisekedi se fassent avec un gouvernement qu'il aurait voulu et non un gouvernement qu'il a combattu. Etienne Tshisekedi, et qui nous a légué, comme vous le savez, parce qu'Etienne Tshisekedi a suscité en nous une réelle délection, une réelle vocation pour le combat qu'il faut, le seul qu'il faut, l'avènement et, si vous voulez, l'instauration de la démocratie et l'avènement d'un état de droit démocratique au Congo. Je venais tout simplement m'incliner devant cet illustre personnage qui est M. Etienne Tshisekedi, père de la démocratie congolaise. On mis d'accord sur beaucoup de points. On ne voit pas pourquoi des choses doivent traîner jusqu'aujourd'hui. Ce n'est pas une condition, mais le bon sens prévoit que la majorité doit respecter les accords. Voilà, tokutani mpe na ndeko moko awa, tozwa mpe réaction na ye kaka par rapport ya journée ya lelo. Na opesa mbote ya se présenter. Bonjour papa. Bonjour. Nakoyeba kombono si? Docteur Dona Mukuna. Oui. Oui, docteur Dona, tokuti yo awa na siège place wapi matanga ya papa Etienne Tshisekedi ezoleka, bato baye bazoya kosigner. Nayebi te baimpression eza nini, parce que bato nyonso bazaka, biso nyonso to ba Congolais toza na matanga, mais par rapport au journal lelo, réaction na eza? Oui, ndenge bolandaki ensemble na TV, le secrétaire général a lancé en fait les obsèques partielles. Donc on a ouvert, on a commencé les obsèques. Évidemment pour permettre à ce que le jour même, bato nyonso bazala déjà satisfait. C'est comme ça qu'on avait déjà ouvert le livre des condoléances. Les gens écrivent, bato nyonso bakopesa ba message na bango. Évidemment, ce qui est vrai, certes, ce n'est pas tout le monde qui va écrire, les autres vont écrire na mitema na bango parce que le cahier kozala toujours insuffisant vu ampleur ya mutu oyo toza kolela lelo. Tout le monde toza kobenga ye le père de l'indépendance. Biso il est d'ailleurs plus pour nous parce que en dehors du fait que nous sommes des cadres de la Ligue de Jeunes, tozali évidemment bacadre ya nouvelle génération Tshisekedi. Par moment avant tout bande, évidemment, vous avez vu certaines photos qu'on ouvrait, c'était presque à tout moment qu'on entrait, qu'on avait des interviews ou bien avec lui pour, bon, ça c'est l'une des photos évidemment, pour kozwa ba point de vue na ye, parce que c'est la nouvelle génération Tshisekedi et sika tozali kolobela plus l'idéologie ya Tshisekedi. C'était ça en fait. Toza évidemment dans émotion, on peut ne pas être très très cohérent en ce jour parce que nous venons évidemment de mentionner un message que nous ne pouvons pas résumer en deux, trois phrases, évidemment. Voilà, merci. Alors, par rapport à un point de presse au Félix Tshisekedi asali na Belgique, avant que aye ou bien avant que corps alobi qu'il faut basala autopsie, nayebi te point de vue na yo eza nini? Oui, en fait, nous devons être cohérents envers nous-mêmes. La majorité présidentielle, bato nyonso toyokaka ke baza baprof. Non, nayoka motu te baprésente assistant. Donc elingi koloba ke baza bato te oyo biso nde esengeli totangisa bango c'est quoi un accord, c'est quoi un candidat premier ministre. Donc ça fait très mal komona que ce sont les mêmes personnes, les gens qui nous ont enseigné dans les universités, les gens qui enseignent dans les universités, qui enseignent un c'est quoi, deux c'est quoi, mpona lelo babanda luka des mots kotergiverser sur des histoires qui sont très claires. Normalement aujourd'hui, il fallait plutôt lobela makambo oyo. Faudrait déjà, parce que tokende 2 mois to Azwaka banini? C'est Frida Bacharme, nayeli bino sanga kitoko, balobi CL News.